Bozali ebele pona kolanda FM Mag basango na bino bolela yango pe bo préférer yango bisika na so bozwa mina autoroute actualité awande tofongoli basango na biso mokoelo pe boye imalamu na bino nyoso. Fongola basango na biso pona koepsa na bino te bourgmestre ya commune ya ngaba Francis Aimé Lolinga azali ko bunda pona ko zongisa kimia na kata commune ya ngaba pona tina na yango nde a organiser ki réunion stratégique na brigade ya paix pe assainissement le kaki ndenge nini Enoch Mafuka azala ki wana. Na souci ya commune na yeye nanu, le premier citoyen ya commune ya Ngaba, Aimé Francis Lolinga, ayebaki na kosalisa mobange na réunion, pona koluka solution na oyo etali kuluna pe insalubrité na commune na ye. Ayebaki na ko créé structure oyo babengi brigade de paix. Elingi kolakisa ke ayebi na ko engagé ba jeune sportif pona kolandelela bakulu na nyoso bisika bazali ba jeune wana bakobanda ko travailler ensemble na la police esika la police azalite bango bakobanda ko kita wana pona kozwa ba information pe kokanga bakulu na ngambo mususu esengeli koyeba ke brigade de paix esuki kaka pona bakulu na te kasi bako banda ko landela mutu nyonso oyo akobanda ko bwaka salite na kanivo na balabala tope na bisika oyo fulu esengeli kozala te yo oye ko bwaka yebake okokangama il faut bozala basusa biso misu na biso na kati anga ko mba ezabino komi na biso ekomana na pain que batwa tambula ne balingi ba sete za la soute bato ba boka biloko ba poubelle na butu na ba terrasse na ba nini batwa la baza ba civique baza lokola ba kuluna ba ngope osana devoir ya quoi former pour toujours à disposition kaka ndenge boyoki bango bazali kaka ndenge boyoki bango ndenge ba pesi ba stratégie pe makanisi ya koeba kosilisa kuluna en tout cas le bourgmestre du terrain Aimé Francis Lolinga pona commune na ye alobi akolala te ako réfléchir ti commune na ye ekobonga boye malamu ba bourgmestre mususu exemple à suivre yangoyo boye bele. Ba bien public na ville ya Kinshasa esundola ma okozwa idete kasi ba kondi ba leka kape ba mona kango ndenge koma kasi ba beta katali solomo kote ndeti kaka ekoma abandonné bota la réflexion oyo LMK Laetitia Mizegele ya Sel Libiso. Public ya ville province ya Kinshasa ezalaka nango lisusu na eta ya malamu te, c'est-à-dire banzela, ba passerelle, ba fait de signalisation, ba marécage, ba éclairage public ezalaka lisusu na eta ya kitoko te. Soki otali na ngambu ya banzela, okomona banzela ebukana bukana, mituka ekoma na difficulté ya koleka. Na ngambu ya ba passerelle ici ebebi misusu kutu ekomi na risque pona koleka. Soki tokei na oyo etali ba éclairage public na moyi okokanisa ke na butu ekopela. Nzoka nde na butu epelaka nango te soit moko moko okokonstate ke banzela na butu ekoma molili. Na oyo etali ba fait de signalisation etikala nango kaka ba échantillon ya pamba yango ekoma ko créer mama na mbuteyage lokola pe ba chauffeur na biso bazalaka pressé nanya kolekisa muninga bango nyonso bakoma kowela nzela nyonso wana po ba fait de signalisation esalaka lisusu malonga te.
Na o etali ba marécage na nzela o ye permettaka que ba pieton ba katisa malamu o kokuta misusu kutu eli mwana ngo e mona na kalisusu te ba pieton ba koma kokatisa na difficulté misusu kutu akokende kokatisa esika o esengeli te yango pe ba accident e koma kosalema mingi nyonso wana po ba konzi ba landelela kango lisusu te baza la kambangu ya kochela pe kosala inauguration kasi na o etali suivi po ba bien public wana ezala kaka na eta ya malonga wana nde basala kate ba konzi bazala kana negligence makasi okomona ti ekobeba nde bakoya lisusu kobandela lobi lobi okomona o toke inaugurer éclairage public oyo ezali makambu ya soni makasi en pleine capitale biloko aboye esalema ba autorité bo fongola misu na oyo etali ba bien public po mbongo ebimaka ebele po na yango kasi esengeli pe bosalaka entretien nango boye ezali kitoko te. Ba chef de rue oyo bazalaka na commune yanga ba après réunion assainissement pe koluka sécurité bango pe bazanga ki maloba te ba réagissa ki pe ba pesa ki makanti na bango liboso ya micro ya Mag FM. TP Suso Makasi pour la première rencontre au CP Makasi. Après Suso encouragement, Yarosala Moussala, Totombola, commune Abisso, Topé CM Aboko, na tous les points. Le cola a après Suso Ndingisawana, Biso de Rotosa, Ndenge à Lobipo, Azamo Konzinabiso. C'est très capital, les amas lampes pour l'avancement commune Ngaba, Nayango, Tomonique Ngaba, Nabiso, comme très bien à Makamounios, on a niveau Nyoso. Population Zali, population comme Naza chargé à Salongo, R na rotamo na opé sa communication, tout ça la Salongo, tout ce que la baba na biso ba quartier na biso tout ça misala pour na opé sa lokum na commune na biso pour bomen sa chose en makasi nga pesu son dingisa. Rencontre lelo eza génial parce que bukumestre azana posa atombola lisusu ngaba. Yango moni initiative na ye eza bien parce que il a même promis. Il faut qu'on paie sa sac de façon que chaque parcelle est dans sa sac on est allé juste pour na kolongola ba déchets et puis ba pousse que banda ko leka et puis vision on a déjà ils ont tali ça que to ko assainir ba venir autant que to assainir ba venir to assainir commune yangaba et puis eloko na sepeli. Ake musika koloba ke chef de l'État ayebi ngaba. Soki chef de l'État ayebaki ngaba te, akokaki pe kotinda ye te lokola bukumestre kati ya ngaba. Et puis biso étant ba chef de riz, nous devons faire l'effort pour na ko soutenir vision ya chef de l'État. Ba maman bate kaka na commune yangaba plus précisément na wenzi yangaba ba leli na bakonzi pe ba autorité basse la bango eloko pona otali botongi ya wenzi na tina te bate kana ndenge singeli pe na ba condition ya o singeli pour que ba ba côté ka pona ko éviter ba danger nous sous na nzela bolanda bango balobaki na micro ya Mag FM. Lokola ba autorité ya mboka bazali na besoin mboka ezala kitoko na 24 communes nyonso ya Kinshasa nde yango wana major Mulumba Kasongo Mohamed ayebaki na kokita na rond-point Ngaba na commune ya Ngaba pona kopanza bateki nyonso oyo batekaka tout au long ya makada pona kolongola bango wana na cadre kaka ya coup de poing pe commune ya Ngaba ezala propre tout au long ya baveni na bango ezala na ba principal na yango wana epesaki population pasi makasi mingi bazali kolela que bazali kobenga na bango alors que gouvernement congolais abongiseli bango bisika oyo bakoki kokende kote kate avant ya kobenga na bango il fallait batongela bango ba wenze ya minene oyo ko permettre bango bakende kote kakuna na kimya nyoso po kinwa avivaka kaka na to du jour soki atekite akolia te awako ba salaire ya ba fonctionnaire ezalaka nango kitoko te to futaka taxe ya leta to futaka pe tika leta ah tando te ya kana balaba to ya place te
ma part on est dans dépôt à battre. Bah quand on a pas on va se rembourser on a bango. Quand on fout ici taxe on a pris ma banque on sabote biso on panze bilé on a besoin de monter mais on a bango elingi. Quand on a pas ça va tourner le biso Wednesday. Bah tu as biso place Marco. Quand est-ce qu'on connaît hein? Mais la robe on a bango quand t'as rebellé. Bah bureau de paye. Bino moko boyoki bakonzi ndenge population na bino ezali kolela bazali na besoin botongela bango ba wenze ya minene po bateka na kimia po bozali kobenga na kasi bozali ko trouver solution te po na peuple boye ezali kito kote ozalaka na posa oyemba na voix ya Michael Jackson pe ozwa sikia ya James Brown ndeko artiste nzela ezase moko kimamba ngona studio liloba pona kozwa succès ozali ko souhaiter na carrière musicale nayo. Bakolo kunga solution pona bino eye ya mutu ozali na besoin ya kobimisa album single maxi single ki mamba nguna studio liloba na 14e rue po kuna okokuta biloko ya mopaki c'est-à-dire ba pareil ya kanda Stito liloba ezali na kalite ya kosakana te ebongo ba kita ebongo ba mikro okokuta ngo esika mosusu te kaka na studio liloba awa soki okoti okoyemba lokola angelupo awa son erataka kutu te awa tobetaka na biso mopanzi te po nyonso ezali na kalite enregistre album na yo awa ebimi lokola owutaki na Etats-Unis nzoka nde oenregistreki yango kaka na ville province ya Kinshasa na 14e rue na studio liloba awa ozali na tante ya kokende kosala mastering libanda po nyonso ezobeta mata na studio liloba kobanga na yo na oyo etali prix te a cause ya baparais sophistiqué oyo ezali awa prix ezali nango abordable ofuti mbongo muke kasi basaleli yo musala ya kalite oyoki Boki mambangu na commune ya Limete na 14e rue industrielle numéro 23 na avenue Moulangi ozamo bimba akei ezali na ndenge longo bani oyoki boyebele Tozonga na commune yanga bapona kobisa na bino te bourgmestre compétent fait courageux Francis Aimé le Linga asangisa ki ba chef de rue pona kosola na hôtel développement pe émergence ya commune wana azala ki bongo ye mokote kasi ya kambe maki na bato nyoso bazaka na charge assainissement pe ba o balandela ka makambo etali compétence pe travail ya bourgmestre na ba rue le kaki ndenge nini Enoch Mafuka azala ki wana Lokola azali na besoin ngaba eko ma commune ya kitoko pe ya propre makasi koleka ba commune nyonso ya ville province ya Kinshasa le bourgmestre du terrain Aimé Francis Lolinga ayebaki na kosalisa mobange na réunion lisusu na ba chef de rue tout pona kosolola na bango na oyo etali insalubrité na ba venu na bango Na yango, ayebaki na kosolola na bango kopesa ba strategi nini pona kosilisa salite na ba venu nyonso ya commune ya Ngaba. Ayebaki na kopesa ide bayeba koteka ba sac poubelle na bandaku nyonso ya ba venu ya commune ya Ngaba. Citoyen tu, il faut azala na sac poubelle liboso ya lopangu na ye esika oyo akobanda kobwaka ba salite oleba bwaka ka salite. Na babala bala tope na bakanivo moni ba quartier na biso ba babala biso za salité makasi bino baza ba to liboso oyo bo komisa ba quartier wana ba venu wana propre na lingi ke ba balabala na bino e koma exemplaire pona yango loka liboso na ye na moya ya mutuya C'est ça que Nalingi a instauré un sac poubelle
Boye ezali kitoko makasi ba stratégie oyo pe modèle ya souci ya kobongisa commune oyo bourgmestre Aimé Francis Lolinga azali na yango ete ya ba bourgmestre misusu oyo bango bavandela kakaka bureau bazali kolanda malili ya bureau olie bakitaka na terrain basala musala na ba commune na bango bango ba préféra bureau yango population ya commune ya ngaba balobi wumela wumela Aimé Francis Lolinga azala kaka boye pe ko changer te elongo na bango commune ya ngaba et koko ma kitoko pe et kozala model. Article 15, Luka na motoki na yo, lisese wana elongwa na mito, ya ba policier routière, tope ba benga ka ba roulage, pona tina, ya ko kre trakasseri na banzela, na tina ya kokanga, ba chauffeur ya mitu kape ba kumbi bonto, kaka injustement bouye kasi, et sa la makandenge nini, Chris Muku na zala kiwana, pona konto ya FMAG. Kinshasa makambo, Kinshasa makambo, tambola na mokili, omo na makambo. Awa, na ville province ya Kinshasa, trakaseri ekoma nango muninga ya ba chauffeur pe ya ba wewa. Ba wewa, ba chauffeur, ba ye bakate, nani oyo akoki kocha ordre na nzela. Oko mona policier, atamboli tamboli ya monika zalimpiaka alobi, nga nakoso nga nda kupiaka te, tika na tele malanzela, na bote la ba chauffeur mu komprena. Pa, oko mona, atele mina mwa Carrefour, abandi koluka ko kanga ba chauffeur, na ndenge ya desordre, ba wewa kutunde, ba mona makambu na bango. Ata ba roulage baza sur le terrain, oko mona kaka, ba policier, ba bandi ko tcha desordre, embouteillage et botami. Okomona chauffeur a lingi ko pesa contacté chauffeur a bandi mbutu mbutu na ba policier okomona pe na coin roulage telemi na na kimia Tomi tuni, nani oyo akoki kocha ordre na nzela? Est-ce que ezali policier to ezali roulage? Po toza ko comprendre te, nani akosala nini, nani aza sensé akosala musala oyo te? Est-ce que kokanga ba chauffeur ezali musala ya ba policier? Tope ezali musala ya baroulage. Toko senga kaka na General Silvano Kasongo asalisa nanu mobange na parade ameka nanu ko faire comprendre belema na ye musala na bango ezalaka nini. Po policier azali sensé ya kokanga ka ba chauffeur te. Oyo ezali kitoko te. Kinshasa ezalaka nini yango makambo boye okomona ngo na ba pays mususu te kaka na Kinshasa. Hey, Kongo na biso, échange ko. Etikala, seul pelle unique adresse, centre hospitalier Dominique Liqueur, aux Alakanaposa, et à quoi se faire soigner, n'a pas soin, mais qu'il y a poto, kasi, awa, na République démocratique du Congo, précisément, na Kinshasa, na talomo, ken, de komwashin, de komba, li kimambango, kuna, na centre hospitalier Dominique Liqueur. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya Simandaku oyo ezali koboma ba kongole mingi po mobange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yango yo centre hospitalier Dominique Liqueur eye kosunga peuple congolais
azwa swa ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo centre hospitalier Dominique Le Coeur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo solo oyo ezali ko detecté maladi nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe suki grâce ya ba pareil oyo maladi wana ekozala detecté. Awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boye bake ba médecin oyo bazali ko traité pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratique yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa soin ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge bomi tungisa mate ko kende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Le Coeur prise en charge ezali assuré esengeli koyeba lisusu ke centre hospitalier Dominique Le Coeur ezali na ba service lokola chirurgie maternité radiologie kinésithérapie échographie endoscopie nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité na oyo etali cas d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpitalité benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali bakoya kozwa yo ti na ndaku pe babandi ko traité yo na kati ya mutuka ti bokokoma na hôpital makambo boye okomona ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Le Coeur te otuni ngai centre hospitalier Dominique Le Coeur ezomi wapi boki mambangu na quartier Joli Park avenue ring numéro 4 plus précisément na commune ya Ngaliema bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simanda kupo la santé n'a pas de prix boyoki centre café ke yepe ayena appareil na yo wabengi prophète kuna centre de santé moko ya malamu dimelanga okozwa soin na ndenge sengeli pona bokona yo référence ezasi moko kuna na yolo plus précisément na commune ya Kalamu centre de santé café ke azawana. Otamboli, solution yangoyo. Entre hospitalier Kafeke et Tritaka, ba maladie est belé, presque ba maladie nyo so o eza na kati ya mokili. Tozana problème ya basi oyo ba botaka te. Tozana machine moko oyo ezo pesa biso ba diagnostic ya solo malade oyo ya mikuwa. Rhumatisme, hernie discale, tous les spécialistes ont été traités en makasi. Problème ya AVC, ont été traités en poison. Dans le domaine ya poison, tika na yo, pardon bon di melangai, centre hospitalier Kafek, domaine ya poison, en tout cas à tes arts retardés, tout rapide, awa, soko ye, à tout tika la kina 2 minutes ya liwa, yeba ke soko zwikis. Ozui solution. Biso toza na nguya parce que toza na machine moko oyo to yaki na ngena poto ezo detecter kito problème ya ba poison na kati ya nzoto. Ata eza ya ndenge nini et puis tango e detecter yango ezo talisa tant oyo esali na kati ya nzoto quantité eza ndenge nini na ndenge nini ya ko traiter. Ngaka oye ba ndenge nzoto na ezali ko tambola to oyo kabati kotaki ya machine ya mundele ndenga za ko detecter ba maladi nyoso yaka komona machine oyo babengi prophète. Prophète azali koloba makambo ezalaka o ezali koya pwe o ezali sika awa ndenge moko na machine oyo ezali ko detecter ba maladi nyoso. Oko senga te o ebisa médecin o nongai na zo bela boy na zo bela boy te appareil wana biso to surnommé appareil wana prophète zozuwa maladie nyonso oyo eza na kati ya nzoto na ya mutu na ba symptôme nyonso na cause oyo ekozaka maladie wana appareil wana e proposer li sous traitement ya mutu oyo il faut ko pesa tel période oto za na promotion
ezala ba examen, ezala ba traitement, ba activité nyoso ezo salama awa na centre hospitalier Kafeke eza na kati ya promotion. Oza na prompe ezo sima ya station lodge avenue Ngindu numéro 5 quartier Yolo Sud commune de Kalam. Numéro de téléphone na biso 085 041 14 07. Awande to komi na suka ya magazine FM mokoelo o wapi ngai nazaki na esengwa ko présenter ngo pona bino biso awa la joie biso awa le partage biso awa la bonté nika ka le bakaye moko maître Billy Maloua Cléophas que nul n'a le droit d'être erré seul sur la terre na esengwa ndé to kaboli ngo na équipe rédactionnelle pe technique esengwa ki biso to koma banda kona bino na sima ya caméra yemoko azalaki wana les patrons de tous les caméramans de la FM télévision Flora au Kitande à Kumbela Kimasolo, la régie Kuna Gelor Mouya Simba Kimasolo, la réalisation, le montage Francis Peta et Moko Azala Kiwana, Tobo Saint-Ende Kakabino, Balanabiso, Pe Aolandaku, Azala Kaye Moko, Naniwana, Ani Akole, la Cléopâtre de la FM Télévision, na Pesie Bambote depuis Brésil, Raphaël Mbangoupe, Papa na Raphaëla, na Pesie Bambote, Bissika Bozwami, Chapa Miaris Lusala, na Bakisi Lissousu, Ye Kuna Nani, l'intelligence faite chère Doris Metsi, ne biso na bino to koutani mikozali koya, ne kaka lobaka, que nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre, mais sur la terre, nous sommes tous errés parce que et par celui qui nous a aimés. Boutika malamu, boboto, et comment on va boutana bino?